Bonjour, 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 bonjour na balandi nyonso ya Tu veux ou tu veux pas. Ah, nake olukela père fruit. Tokomi 17h soki 18h. Nazozonga mpona nasala bino video moko boye. Botunela nga nano Béatrice Mbongi. Béatrice Mbongi, écoute-moi bien, ma chérie. Soki yo otalaka nga, c'est parce que olandaka nga. Ocomprendre? Botunela nga mwana mwasi oyo na nkombo ya Béatrice Mbongi, Mbongili, Mbongili, Mbongi. Ma chérie, omoni mundele oyo nga nazwa mundele na nga na bar te, na ngwasuma te, nabima mpe na bato, nabota mwana na nga Ransi na Muyombe depuis Kinshasa, d'accord? Kobota mwana na bota, nalobaka ke soki nga lelo Nzambe alongoli nga Kinshasa na Kongo na biso, eke na ye Poto, nakobanda nakobolaka mundele, nakobala mundele. Ngai fo nabalaka mundele. Tata ya mwana na nga Muyombe abala mpe Muyombe na bango. Bayombe na Baluba bazala, on dirait bazalaka mwa, bazalaka ndenge moko. En fait, Béatrice Mbongi, na ofingo te, tokofinga et puis na obloquer yo te, tokofinga na kitoko. Mama, ça fait 3 jours, 3 à 4 jours, ezalaki semaine passée, 3 à 4 jours, okoti na compte na nga na chaîne na nga YouTube, obandi kokoma oyo okomaki wana, ndenge kuta omibengaka, omibengaka mama lupangu na Canada. Okanisa ndako yango ya yo, oye kokuta mundele ya bato na ndako na ye, oboti na ye mpe te, kaka lolendo, kufwa putu, soki kufwa putu, soki kosala nini. Ma chérie, écoute-moi bien. Omoni, soki yo obalaka mobali, mobali abala yo, asibasiba yo, et puis ntango boboti bana 43, bobotani bana 43, na bana wana, ntango akufi, babotoli yo biloko, babengani yo na ndako. Mais nga te, ma chérie. En plus, ntango yo obalanaki na Kinshasa, ezalaki na Congo. Mais laisse-moi te dire que nga mobali na nga asi asira nga déjà, ocomprendre? Je sors le matin, je m'avais travaillé, je suis sûr de moi-même. La preuve en est que nakundi mama na nga kitoko na bato balandaka nga. Ça fait presque une semaine, okoti na kati ya live na nga, na video na nga: je suis bel et bien mama lopango na Canada, appellation bien contrôlée, mama lopango na Kisasa na Bibwa, appellation bien vérifiée. Yango nde moto ekati oyo misisa motu boye, ma chérie. Yango nde ekati oyo misisa motu boye. Et puis olakisi haine na yo, olakisi kinketo na yo, olakisi jalousie na yo. Botala mama ya Mbongi oyo, Béatrice Mbongi. Ngano toa famille te, toza mpe bacamarades te, oza mpe leki ya Maamado te, mpo oyokela yango mpasi keno soki mobali na ngai akufi, so mobali ana koko wana ya mosutu wana, soko akufi, bakobengana na ndako parce que obota kutu na ye te. Ma chérie, toi, tu penses que kobota na mutu nde yango assurance ya libala? Bato babota bana misato, mine, mitano, yo moko ozomona. Nayebi te soki oza na Poto, so oza na Kinshasa, so oza na mboka nini. Ezolakisa kindoki na yo. Omoni kindoki no nde basiba yo, batikeli yo bana 8 et puis babengana yo na ndako. Nga te, nga te, mama. Nga na makambo na nga nasala na mobali na nga awa na Poto. 6 mois après kutu bobalana, bobalana te. Ma chère, ma chère maman, parce que oza âge moko na mama na nga, oui, en regardant votre photo comme ça, ocomprendre que oza na haine moko boye ya mokili te. Wana haine makasi na ndeko no te, na famille na yo te. Mpasi na yo eza kaka ke parce que nalobaka ke je suis mama lupangu na Canada. Ma chère, wana banièces, oza na soki banièces, soki bademi nièce, derrière nièce, yaya, zwa bango, lukela bango mobali moko boye ya mokolo kaka neti ya ngai. Comme ça, mokolo mobali yango akokufa, ata so basali 2 jours, akobénéficier na ebele. Ma chérie, mobali na ngai, tosali 2 jours te, tosali 6 mois te, une année te, plus de 15 ans. Tokokisi 16 ans. Kobota eya nango ko assurance, ko assurer libala te. Kobota eza nango ko assurer libala te. Kobota eza nango te ke yango nde kokanga soki mobali no akufi to mwasi. Ale bazwi biloko nyonso bapesi yo. Moi, je n'ai jamais parlé ya koloba makambo ya biloko o oh, soki babien, soki nini. Eloko ekati yo misisa yango wana, eloko ekati yo misisa. Soki yo babenganaka na libala ye parce que babenganaka na ndako parce que mobali no akufaka, mais c'est pas tout le monde. Awa na Poto, 6 mois après obota na mobali o obota na mobali te o même kutu so bobalani te, déjà bokomi automatiquement marié, Bokomi automatiquement marié. Alinga alinga te, mobali azala divorcé ou pas, mwasi azala divorcé ou pas. Yaya, bonga motu nasali 15 ans na motu. Mobali na nga alingaka nga mingi. Beatrice Mbongi, mobali na nga alingaka nga mingi. Nga na lova ye ya kosakana te. Asalaki nakóma na mokanda, asalaki nazwa nakóma mama lupango. Bana ya mobali na nga, aza na bana misato. Ayaka ntango alinga nga, nayebisaka ye keno naza na mwana moko, nkombo boye, nabotaki na Afrique. Abi ok, eloko ya liboso tokosala, lokola ozosala, il faut continuer mosala, tobalana, toparrainer bana, toparrainer Ransi. D'accord, so toparrainer Ransi, akoya awa aye mosusu akozwa mobali na ye, asisi klasi, azwa mobali na ye, babalani, asala vie na ye. Ma chérie, kanda yango ya nini makasi boye? Jalousie yango ya nini makasi boye? Mama, toyebani mpe te, toza mpe bandeko te, tozala mpe klasi moko te. Oyo akoya kofinga ngai, eh? Yaya, oza nano elenge ti mage batapo na elongi, mage kintumba osala ntango basiba yo.